Esengo nabino bande ko balandi nyoso boza ebele penza na batekia nabino natina ya kota emission bolinga mingi pona mboka emission ya bayimboka pona mboka emission etomboka mongongo ya population pepe na bakondi natina te mambi maso ekotambola ngumba République démocratique du Congo etambola elongo bandi tala lelo yo tozalaki na mwana mboka amisi makutano lelo ndena yebisa kibino ndenge kato sololaka to kutana peto ko solola mambi etali mboka na bokebi nyonso kawele lili alibaki na sali kasa peto ko contrôler mokili tozali na mwana mboka na kombo ya Jekobea o bakobenga Chilengelu lobi toyokaki kombo ya Ezemo lelo toyoki Chilengelu bon toyebite soki bakombo bango bazo mipesa to bazo yebisa na bato bapesa bango bakombo wana gouvernement ya union sacrée babengi yango union salée bamiyibi bautaki na FCC baye kokota epai ya Félix Tshilombo Tshisekedi basali union sacrée est-ce que bakosoutenir mwana mboka Félix Tshilombo Tshisekedi nde mutuna oyo bayimboka batuni na se rappeler lisusu na bandeko babengaki ngai balobaki te mwana mboka ndeko Madilu makambo amisi makutano alobi na mambi etali enseignement eza lokuta na yebisaki bino tokoyamba mwana mboka Jekobea po ye pape sa version oyaye na tina etali mambi ya enseignement est-ce que ezali solo ba déterminaki te misolo o bana basengeli kopusa ya maternelle batiaki bana maternelle à part bakosala makambo na ndenge na bango to babandaki kaka na bana ya primaire tokoluka toyeba na mozindo eza ndenge likambo mosusu ezali likambo ya est état de siège mwana mboka Félix Tshilombo Tshisekedi alobaki na biso akozala kimia kaka soki est ezwi kimia tokokendao na suka est ekozwa kimia na bakisa mosusu balobi ba voyage à Félix Tshilombo Tshisekedi et pesi biso 1 milliard si c'est combien 10 milliards pe na yoki lisusu est-ce que mbongo wango ici est commis déjà na banque to ezali kaka promesse ndeko senga oyo azali porte-parole ya comment babenga kango ya baisebeko a déclaré à l'obité bakokende kosala marche kino na seni na tina te bakotelemela kadima kotelemela ye na tina koloba te ye azali commission électorale nationale indépendante bango bakomona ye azali président ya majorité au pouvoir. Est-ce que ezali solo tala makambo ya minene makambo mosusu tokosola awa nalingi tokende na bokebi nyonso pe na kimia nyonso na peso matondo mwana mboka Jekobea Chilengelu. Ok, merci beaucoup mwana mboka. En tout cas, merci beaucoup na uti ko landa yo na bokebi nyonso tout. Merci beaucoup comme na ndenge uti ko décrire makambo nyonso tout et là qui c'est vraiment que vous allez mo panzi sango ya solo mais ewe salinga moi passe muketa ngozali ko définir union sacrée union salée c'est pas koki ko buta na yote parce que ozali mo panzi ya sango koki ko zala na ngambo moko te ndo moni différence o tozo yeba te société civile ya solo ezali wapi ezali déjà na opposition ou bien ezali na pouvoir alors merci mwana mboka tozalaka na émission na biso tozalaka na record na kanti ya record ezali peut-être olandinga malamu te émission na biso tolobaka ke oyo biso tobimisaka ezalaka biso te tokundola po eutaka na se tobimisaka yango likolo nalobi te nalobi te ngai nalobi po oyo oza invité na ngai nde muna kotuna baquestion yo korépondre ngai na kopesa bapoint de vue te donc nakanisa bayimboko balandaki na bokebi basila kokwa lumière donc na prononcé te que union salée mais na lobi balobi donc yonde moto koyebisa ngai ezali lolenge wana to ezali lolenge wana te likambo te mwana mboka bayimboka bakolanda na bokebi na ngonga ye Jekobea
na ko banga sikolo ba balobi po ko loba lisusu boni yo ozoko loba na place ya bato émission tombola mongongo ya bayimboka o bazana se po bayoka biso na bokebi nyonso nazongi epana ko bayisenga te pona loba na yo mwana mboka Jekobea olobaki le 13 mars bakokuta yo libanda oza wapi nazalaki libanda et puis tosali mosala oyo tosengaki tosala, je crois que tosalaki yango touti kopesa merci mingi na gouverneur ya ville parce que Jantini Ngobila nazoloba na ye ke azali sage ozomona par rapport soki amoni ke difficulté ezali komona tantôt alobi Jekobino bozela nano bao baorganize ko tovandi lokola biso tozali bana ya botosi toye non pas pour tobebisa jeune démocratie ou ya biso mais toye to accompagner chef de l'état na vision na ye ko accompagner ezali nini tant bokoyi ko informer l'état que bozali besoin d'organiser eloko moko boye je crois que l'autorité ya ville bakotala à disponibilité ou bakozana nde bakoluba mais moi organiser ou bien organiser na lingi avant na tikelo maloba pour loba pina makambo nyonso oyo sengeli na yango makambo oyo zaye kusala oyo kana ko mali banezaki na compte ya nani non ezali toujours soutenir toujours ba institution ya république lorsque baini ya mboka bazali bino bazaba nani pour soutenir ba institution ya bazali ba congolais oyo to sepeli na politique ndenge ezali ko salema ndenge ba institution ya mboka ezali ko tambola ndenge RDC ezali ko botama de nouveau. Voilà pourquoi biso tolobi non makamba bien ezo salima ba wana nyonso tu moni wana baza ba miyibi libato ba intérêt lokola ba intérêt na bango ezalité do moni bakie ko sangana est-ce que yo ndimi ke église catholique ko sangana na ba miyibi bato ba bomaki bato ba criminel bato ba tangisa ki makila na mboka oyo oh non avant la kota na lingna yeba solo po eza émission pour na mboka na ko préciser oyo mboka biso to bundeli ça veut dire que to vina biso mobimba to sali eloko moko te pona ko bundela mboka biso to simi munduki te pona ko bundela mboka oyo to zalaki maboko kaka pamba to zo bunda bazo beta bazo boma baninga bazo koya mais biso to zo po to sauver mboka oyo lelo to sauver ya wala mboka Bruno Nzinga soki bilili ezali tila biso bilili to kotala mona mboka Jekobea soki solo le 13 azaki libanda Petsoka zaki libanda to kozonga poto lukato yeba na tina nini po bato babimaki libanda wana pe bakine ko défendre bakine ko telemela makambambi ya seni ko telemela mamambo ko telemela azali ba mboka tika ko lo batika la jamais bazo défendre d'intérêt na lui bazo défendre d'intérêt na mwana mboka bazo défendre intérêt ya mboka non na kotika yote soki ozoloba mabe na lobi boy bazo pesanga selon bango selon le tata selon bango mwana mboka yo ko changer maloba na ngai te ezoko maloba oyo nga na koloba ezoko tala nalobi moto abomi mboka pendant 18 ans yo akozala vraiment modèle pour mwana mboka Jekobea maloba wana ezotala kaka ngai na bandeli koloba bandeko oyo babimaki libanda oyo balobaki te seni kotambola malamu te makambo kotambola ba institution kotambola malamu te institution oyo mwana mboka institution assemblée nationale tikelanga maloba bauti ko interiner kaka seni sikoyo et puis bako juger yango ndenge nini émission ezali ya yo okozwa maloba nalingi avana senga eloko oyo opesanga maloba na communiquer na bayimboka soki bonga na komi na nga invité opesa na maloba est-ce que maloba na nga ezanga ezo so yo pona nini bayimboka mwana mboka Bruno Nzinga bongisenga ba image oyo mwana mboka Jekobea a prometaki bato te ya kozala wana pour soutenir ba institution alors que bandeko pe babimaki pour ko telemela ba institution mboka balobi te et komi manipuler assemblée nationale soi-disant et comme le la classe école wana bandeko libanda bakoloba na kolinga ba image za la pole okutila biso na image ya marche ya liboso oya le 13 bandeko basalaki apo kotila ngai
image ya mwana mboka Jacob ya na kanzela ki matinée politique. Matinée politique. Après tokozonga bandelo na image ya matinée politique ya mwana mboka Jacob ya pour mami tourner ezali ebele otokozonga poto solana mwana mboka Jacob ya. Batu oyo basalaki ye mabe, batu oyo bapetaki ye bagaz. Mais alakisi bango atiki bango basala nini? Ba marcher librement. Et puis balobi azali dictateur ya suka. Oui, Félix azali dictateur ya suka parce que biloko azosala Mobutu asala yango. Kabila asala yango. Joseph asala yango. Alors Félix azali Yesu mpona biso ndenge mikolo tobinga ye Nazareth. Nanu namona te na batu mwindu muto oyo bazosala ye mabe azolimbisa, muto oyo bazosala ye mabe bafingi ye balobi na ye oyo nyonso to bakokai koloba me azoseka aza lokola Yesu abelimbisa bango po bayebi mabe bazali kosala. Jésus de Nazareth parti de toi. Voilà pourquoi tolobi Fati nana omona anniversaire te nayebi te anniversaire azali wapi. En tout cas mokolo lelo tokanisaki ti lelo bambouteillage kozala na tingonga oyo embouteillage eza te. Et puis ville ezali calme, ville ya calme te, totamboli te malgré mbula ya oyo yokobinga na milimo mabe nyonso yeba te mabe oyo basala biso. Tolobi kobosana kolimbisa ezali kobosana tolimbisa bango me tobosani te mabe basala biso. Mais biso tokozongisa na fimbo te, tokozongisa nde na biki ndenge tolobaka état de droit. État de droit. Bakokangama. Tolobi na bandeko na biso FCC bakomprendre mabe basala biso tobosani yango. En tout cas nayebisi bino bozala serein, bozala calme, bobanga eloko te. Bango wana nyonso wana nayebi te soki bakosuka wapi. Oyo basangani wana ezali nango kaka tour de Babel. Ezali tour de Babel. Ezali tour de Babel. Omoni so bato bazopusana mpo bakoma pembeni na Fati. Bazopusana. Suka bakosani bakokwea. Eloko wana bota espoir na bino neloko wana te. Boyeba ke ezali tour de Babel. Bako avancer te. Kaka ndenge bani boye. Kabila abatami Fayulu asali nini abatami Kabila. Sincérité zawa population. Est-ce que marche wana Kabila akoki kobetela biso lisolo ya transparence ya élection ou bien masolo ya seni? Jamais. Est-ce que bako lobela biso yango? Biso IDPS chaque élection ou bien chaque cycle électoral tout ça là toujours ba marche. Biso tout ça n'a pas changer d'individu mais tout ça n'a système. Comment une différence aux ezali biso na bango? Bango babandeli sur ba individu, baza ba politique te, bazali ba bébé. Mais biso tovandela ki système. Soki tobunda non pas contre Malumalu, totikala jamais kosala marche contre Malumalu te. Totikala jamais kosala contre Molumulunda te. Totikala même pas kosala marche contre Nanga. Mais tosala ba marche contre le système. Serveur central. Tosala marche pour la serveur central. Voilà. Un bon politicien. Tosala ba marche yango nyonso to na ba forme nyonso to. Est-ce que Kabila yokaki biso? Kabila yokaki biso? Et comment est-ce que alingi biso to yokaye? Est-ce que ça a sens? Nalobi biso tosali ba marche
Voilà. Moi, je suis Jikobe. Tu as la caméra. Nazotala. Yango. Kota la ngati tande caméra na. Pourtant on la Te caméra. ko kanisa te ke nazotala miss na ngezala. Même bato opposition ba kanisa ke nazotala bango. OK na otala objectif. Na sengi yo kaka ta la caméra on a pour caméra yo zotala la kisiko zotala ba yimbo. Ouais. Moi mboka Jikobe ya FCC cash FCC la muka kozwa lingomba ya bayi catholique pe bande ko mususu basali bloc na kati ya bloc talingi otala ka caméra otala kana ngati o pesa ka réponse otala ka caméra bayi FCC bayi catholique bayi la muka basali bloc ya bando ki bloc na pesi non malubate balobi te mboko kokenda malamu te esengeli kadima alongwa na oyo esika po ezali place na ye te kadima azali na moto aparti au pouvoir mpo na bango basepeli eza na président oyo akouta na commission électorale nationale indépendante et non moto akouta na parti au pouvoir balobi baboyi tribalisme balobi baboyi bato bakogere ba institution ya mboka lokola neti bana kelasi na bango balobi mboka ekufi mboka eza esu na ntina te yo kozongisa boyi kaka na deza kaka na deza nde mboka ekufi ntango baboma Thérèse Kapangala na église catholique mboka ekufa te baboma kosi obosali lisusu mboka na biso ifo ezonga na bawumbu mpo bandeko na biso ya 5 bazwa décision ifo bakende koconsulte bake consulte banani bakonsultaka peuple avant président Tshisekedi asala akabwana na FCC s'organisaki aorganisaki quand même baconsultation aconsultaki bakushi nyonso tout mais oyo bake koconsulte babourreau na bango ezali mpona kozongisa mboka lisusu na maboko ya bamindele bobosani lisolo ya 40,000 smartphone oyo église bato ya 5 baloba ke bazwa yango na communauté internationale batuna bango communauté internationale te komi Moïse Katumbi te nani ti lelo toyebaka vérité wana te ekenda wapi epuis ewuta wapi me nalobi loboko ezopesa yango nde kodirige soki bango bake koconsulte bapaya mpo bapesa bango mbongo mpo basala nini basala baaktivité oyo ebandi eza mbongo bapesi bango me bantu wana bapesi wana mpo baya kodirige lisusu biso me bake koconsulte nani bazoboya kadima parce que azali muluba me bake koconsulte bapaya na muluba na bamindele wapi moto malamu tala bato ndenge balobaka lelo ke moto azoboma Congo eza kaka congolais yo moko ndenge balobi bitumba eza na est état de siège kaka bacongolais moto baza koboma basi balobi awa président Mboso alobi yango awa ke badepute balongwa bagroupe armé nani oyo azosala bitumba wana mosu babi eza échoué mais proposition nini yo ozokopropose soki état de siège échoué pesa stratégie lobake na proposaki stratégie oyo échoué yango wana bazosalela c'est comme ça état de siège échoué bon soki tolongoli état de siège tokotya nini piste eza te ozocomprendre na ndenge mboka na biso ezali voilà mpona koloba boye bato wana bazali bandoki bazali contre république bazosala complot contre république basalaki complot wana contre président Tshisekedi na fondation Kofi Annan na magie oyo bakendaki kosala biloko na bango ya magie mpo baekarte ye me nzambe lokola alalaka te Félix Tshisekedi Tshilombo aza président de la république ya mboka na biso ezali volonté ya nzambe moto atindi
Félix Azalawana. Toloba, mboka oyo, banda babanda, ngoi mulunda na yebiete, na mboka oyo. Est-ce que na ba infinité na Kabila te na pouvoir ya Kabila? Est-ce que l'église catholique est télémela ngoi mulunda boy? Est-ce que ba télémela malumalu azaki muswahili? Est-ce que ba télémela? Voilà pourquoi au Kolanda meeting ou bien matinée politique auto salaki ke bandeko oyo baza kosala wana soki bazali ba ndokite bazali ba bolole. Pourquoi? Parce que bazolinga basala makambo oyo IDPS asalaki, mais IDPS abundisaki ba individuité. IDPS atikala kosala marche pour la individuité. Merci mon biso IDPS biso IDPS to sala ba marche contre le système. Ça veut dire que tout le monde qui est système wana ndenge bazokende ezali mabe tokende tobundela pour la serveur central totala ndenge ba élection et kozala organe. Non pas pour la individu. Lelo soki bango batie balobi batie mutu mususu mutu wana peut-être totia ke bapesi kombo mutu wana za mutu église catholique. Est-ce que 6 hommes mususu oyo balobi te mutu wana azala ba acquaintance de l'église catholique kosuka wapi? Sunga biso poto nito sisa na dossier kosuka wapi? Marche ko makambo ebele akosuka. Voilà pourquoi tolobi ngai tozo na kati ko préparer marche ya munene. Il faut balongola biloko wana na ba confession religieuse. Bapesa ba honte parce que bazana être traité ceux qui ba o balobi toza d'accord te ba o balobi et comme question à intérêt c'est que il y a boire et à manger na kati eloko wana c'est que photo fongola biso mboka jeko na kanto zupi na ngonge bele mingi na kanto ndeko tala ba yo question pesa ki mulaiti tango zolo batala ka pe question na yo il faut li kambo ezati OK sika tonto longo na makambo na mambeta li marche poto ko da makambo mususu sikuna na tuna obo na mokuse tango bandeko balobi avec Denis Kadima ekosimba na ngote po ba continuer mission tina suka na mokuse kozongisa boy na kozongisa boy biso pe totambolaka pour la serveur central totambola tozo eloko te bango ko tonana basali eloko te et puis biloko biso tosalaki ezalaki ya somo parce que tout ça là na ba marche ya kozanga bilamba to tamboli vraiment bulumbu po ba yoka biso mutu moko yoka biso te et to zo tambola ke organisation eza bien te église catholique azalaka wapi c'est pas tout lia parce qu'on na pouvoir en place est-ce que ndenge ba uti ko eza ndenge na bango kopo na bango to yebi bango bien biso to ko bangelo ko te batamboli lelo biso pe toza na nzela lelo tokobanga eloko moko te mboka eza ya biso nyonso to ça veut dire que bango bakotambola biso tokotambola e bongo soki élection esalemi te ya biso eza wapi soki bango moko bamemi mbutu mutu na élection ya biso eza wapi parce que biso tokolinga te bango bakoboya biso pe tokosoutenir batie totie lisusu ya problème te biso omesana balabala ezali biloko ya kolia na biso biso tokobanga te tokozala na balabala pour la soutenir seni likambo te baimboka bino bato bona biso na bokebi nyonso ndenge na loba tango iso te kawele elili ya libanki na se ya likasa mwana mboka ndeko madilo azali wana pona bandeko nyonso pona yoki déjà ba makambo komi koloba maloba mingo imba bata kote yo ba o yo zabwe bato ba bi émission oyo ba bi émission za émission ya pole tozwaka mongongo ya baimboka oyo za na se totombola kango likolo tuyambaki bandeko ya FCC apesaki ba réclamation na bango balobaki pe makambo kwa koloba lori to na sabe on a noté pardon est-ce que c'est bandeko na biso wana ya FCC est-ce que bazali ba modèle par rapport ya ndenge organisation ya ba élection et salema ndenge to senga babu biso ko to senga babu tosengi to na guerre ba individualité mais to senga est-ce que Kabila ayoka biso ata mokolo moko est-ce que vous savez que Kabila tout ni biso que jeudi ivresse combien de jeudi bino boyebi ya côté à ce kabiso chola bisote très bien ndeko waneza ngaite waneza makambu na bino waneza lingaite baimboka biso tant tosala ba émission yo baimboka o balanda kabiso bayoka kabiso na bokebi na lobaka mitango isote balanda ka émission na bokebi ba faut pesa ka batu bazota la bino information ya malamu parce que ceux qui pasteur
otengamisi évangile bandimi bakozwa évangile wana pe ya kotengama. Voilà pourquoi non mais il faut qu'on paie sa information ndenge sekeli mongongo ya population yo moni lelo tala lelo yoka liopard kaka ya pamba awuti ko gagner mais totala makambo France akoti makambo wana e ya liopard etali na nini tokokota la dossier pour la campagne de diabolisation la communauté internationale bazosala parce que bamoni que renaissance ya RDC bamoni que mboka na biso ekomi ko telema et puis ezo dépendre lisusu na mboka moko tokokota na dossier wana omoni nazolanda no malembe yo bapeso mayomela lo baso bapeso papa mayomela kobeta konga na betama bakacho oyo nga na sala torture oyo nga na zwa mpo na mboka oyo oyebi te ntango bato bamiyibi bazoya bazolinga kozonga lisusu na aventure papa mboka oyo nani aza otambola mboka oyo ozotambola na saki na nsima babengi yo ane ezalaka lisusu na mboka oyo bazongisa biso na bowumbu tokondima te vone bango batikala me biso tokufa tosi tondimi yango Chilenge na kancha baimboka balandio na bokebi opesi réponse na mambe etali c'est sika toko changer dossier to fongo la porte enseignement auto yambaki mona mboka amisi makutano na kancha te baimboka ba bengaki basai ko kwa lumière te na tina etali enseignement baimboka bakotuna motuna balobi gratuité ya enseignement obo prometaki baimboka bilenge batanga classe ya ofele yango bakomona te mwana mboka Jekobeya bolekaki na ba télévision bolobaki enseignement gratuit elandisa mikolo to tukomona communiqué moko inene oyo ministre ako annoncer koloba te bayi maternel basengeli kofuta ezala privé ezala ya l'état bafuta misolo na talo ya $150 oyo na mbongo na biso tokoloba 300 000 francs bandeko batuni est-ce que gratuité enseignement yango na to bana maternel baza à part wana okopesa biso eyano et puis mwana mboka amisi makutano alobaki ezali mpona bana ya primaire bato babengi pozali pe liso moko ya bato ya IDPS balobi eza lokuta bagrève ko continuer makambo ya misi akoloba azwi yango wapi mais yo soko koyebisa ngai est-ce que ya solo gratuité ya enseignement ezali na ane oyo ok mwana mboka problème eza boye likambo toza nango ya gratuité ya enseignement ezali ya likambo ya kamoko ou kamosusu te problème ezali problème ya ba congolais tant ba congolais bakendaki ko voter constitution parce que na constitution nande sali que gratuité ya enseignement ezala et puis ba définir yango et ko banana primaire ti na ba 6e kunande ba ke ko sala so alors tant ba to ba yoki gratuité nde omoni bitumba ekomi bitumba wana ezali bato bazobundisa chef de l'état te bazobundisa nde ba ndeko na biso ba congolais pourquoi bazobundisa parce que chef de l'état azande ko appliquer constitution ya mboka na biso oyo esengi ke bana na niveau de base pour mwana ayeba kokoma ayeba koloba lokota la français ou bien akoma bien atanga bien ezali nde place wana nde basengi ke bana ifo bazala basenga batanga ofele mais tozoloba boye ndeko na ngai oyo ezali mituna ya polémique te malgré tozomema makambo ya oyo etali bomo ya batu na polémique ezali malamu te voilà pourquoi nga na kosenga na yo ministre azali koyamba mikolo nyonso tu soki okei okozwa biyano na yo et puis ministre akoexplike yo ndenge esengeli parce que ministre ya tutelle azali capable azali na ba information oyo biso toza nango te ozomona
voilà pourquoi tolobi ngai na kosenga na yo ngai nazali prêt ya komema yo ata tie pas ministre po osolola na yo apesa yo biyano oyo zoluka na makambo ya gratuité mais gratuité na lingi na loba na yo ezali makambo ya polémique te ezali to respecter constitution nde batie yango na niveau oyo esengeli ezala il faut to appuyer il faut to zala na esengo eza lokola gratuité eza lokola ba agresser biso ba rebelle ba koti place moko bolobi te biso to vandi na biso parce que moi na mboka Félix Tshisekedi mutozo diriger biso to kubunda te to tikeli non mais okozala na difficulté même tant ba kolinga ba organiser ba élection mais ba paya basi bazui mboka wana to kosuka wapi lelo soki bana na biso bakoki kotanga classe te tozana peut-être 10 000 sur 100 000 oyo il faut batanga classe pona bayeba kokoma tala difficulté ba miyibi nyoso tu oyo bayiba mbongo ya mboka oyo yebisanga ata entreprise nini ya congolais oyo yebi société nini ya congolais oyo yebi ezate parce que éducation eza malamu te ba base na biso ezali conditionné par mbongo mwana oyo aza mwana muke lelo bengani ye lobi obengani ye pona Minerva lobi kuna papa éducation nini oyo akozala nango. Merci mwana mboka Chilejelu ko ba ko benga yo tango iso Chilejelu ba imboka na kanisa bolandi mwana mboka Jekobea oyo azali bongo coordonnateur ya Vision Fachi ndenga si koloba mambi etali ba enseignement pona ngai etali singa te a transférer ngai epai ya moto ya sengeli ko pesa biso biyano exact mais bino bato bolandi biso boyoki makambo maso o mwana mboka Jekobea asili komanyola na mambi etali enseignement donc ce qui to kokendo ko ba précision to kokanga mwana mboka to kokende malembe tikino epai wapi mwana mboka tuni mwa bazali poto sola na mwana mboka parce que tu uta kozona ya chrétien moko bona ebite biwo soki ezwaki comme administratif pour la tout ça na émission amekopia biso ba détail mais na kanisa to kozonga sur deuxième fois poto meka kozwa ba précision pe ba détail na tine etali enseignement pe gratuité ya enseignement mwana mboka na zonga epa na yo to betana sur état de siège Félix Tshisekedi alibaki na kokwa kinya te soki kuna na Ituri kuna na este kimia ezwami te ngai pe na kozala kimia te mwana mboka na ina développer na mwanda pona tuna wango mingi to komina na etani okangi entre parenthèses ya mibale na bakisa na likolo na yango tango zo komona via ba massacre makambo lekebele bato bakokufa tango nyonso biso to ko sepela mais kuna bato bakokufa mopaya alobi na bino te nandimi na ngonga ye akobimisa 30 millions de dollars américains po na tonga ndako ya basinistré na mboka na bino natinda bato na ngai batonga po bavandaka bato mosusu pe balobi na lolenge mosusu nalingi na tuna na mopuse nyonso po na yo ezali humiliation est-ce que ezali o babengaka partenariat est-ce que ezali o babengaka collaboration ezali o babengaka amitié to ezali kaboni. Ok, merci beaucoup mwana mboka omoni ozotuna ba phase ezebele ça veut dire que ba réponse pe ezali belé maintenant ezala mokie pona kolobela makambo wana ça veut dire il faut tout ça l'émission mobimba sur état de lieu ya est pour comprendre yango bien parce que ba te belé ba comprendre yango te problème ya état de siège ezali moko ya ba solution oyo président a réfléchi ça qui pour que bitumbe ça nini esila état de siège free nango ezanini tozomona mais bolobelaka ba victoire nyonso FRDC eza kosala te pona nini ndeko na ngai il faut bino pe bandeko bapanzi sango bozalaka pe na motema malamu ya kolakisa ba victoire oyo FRDC ezali kosala état de siège epesi bambuma ebele batu oyo bazoloba état de siège ezali échec ezali batu oyo bazali bloqué parce que baokoka ko fonctionner te
soki balobi ke tokosi bapesa biso proposition mosusu bapesa proposition contraire na oyo biso topesi parce que tant mon président de la République alobi ke nakolala te ti este bitumba ekosila c'est tout à fait normal nayebi te bino mpona bitumba wana oyebi bitumba wana ebandi mbula nini bitumba wana ezali complicité interne munguna oyebi ye te bitumba wana tozalaki na barébellion lelo rébellion ezalaka esu te tokomi na terrorisme omoni ke bitumba échange forme wana nyonso bozomona te batu oyo basalaki ye mabe batu oyo bapesaki ye bagaz mais alakisi bango atiki bango basala nini bamarche librement et puis balobi azali dictateur ya suka oui Félix azali dictateur ya suka parce que biloko azosala Mobutu asala yango te Kabila asala yango te Joseph asala yango te alors Félix azali Yesu mpona biso ndenge mokolo tobinga ye Nazareth. Nanu namona te na batu mwindu muto oyo bazosala ye mabe azolimbisa muto oyo bazosala ye mabe bafingi ye balobi na ye oyo nyonso to bakokaki koloba me azoseka aza lokola Yesu abelimbisa bango mpo bayebi mabe bazali kosala. Jésus de Nazareth parti de toi. Voilà pourquoi tolobi parti là na mon anniversaire de nayebi te anniversaire azali wapi. En tout cas mokolo lelo tokanisaki ti lelo bambouteillage kozala mais ti ngonga oyo embouteillage eza te et puis ville ezali calme ville ya calme te tokamboli te malgré mbula ya oyo eyokobinga na milimo mabe nyonso yeba te mabe oyo basala biso tolobi kobosana kolimbisa ezali kobosana tolimbisa bango me tobosani te mabe basala biso me biso tokozongisa na fimbu te tokozongisa nde na biki ndenge tolobaka état de droit. État de droit. Bakokangama. tolobi na bandeko na biso FCC bacomprendre mabe basala biso tobosani yango. En tout cas nayebisi bino bozala serein bozala calme bobanga eloko te bango wana nyonso wana nayebi te soki bakosuka wapi oyo basangani wana ezali nango kaka tour de Babel ezali tour de Babel ezali tour de Babel omoni so bato bazopusana mpo bakoma pembeni na Faci bazopusana suka bakosani bakokweya eloko wana botya espoir na bino na eloko wana te boyeba ke ezali tour de Babel bakoavanse te kaka ndenge ebandi boye Kabila abatami Fayulu asali nini abatami Kabila sincérité eza wapi place wana est-ce que marche wana Kabila akoki kobetela biso lisolo ya transparence ya baélection ou bien masolo ya seni est-ce que bakolobela biso yango biso IDPS chaque élection ou bien chaque cycle électoral tosalaka toujours bamarche biso tosengaka non pas bachanger baindividu mais tosengaka système omoni différence oyo ezali biso na bango bavandeli sur baindividu baza bapolitiki te bazali babebe mais biso tovandelaki système soki tobunda non pas contre malumalu totikala jamais kosala marche contre malumalu te totikala jamais kosala contre molumulunda te totikala même pas kosala marche contre nanga mais tosala ba marche contre système serveur central tosala marche
pour la serveur centrale. Voilà. Un bon politicien. Tout ça là va marcher en union surtout, ma pas forme union surtout. Est-ce que Kabila yoka gibiso? Kabila yoka gibiso? Et comment se voit l'ingi biso to yoka yi? Est-ce que ça la sens? Dans la santé. Ok, ne disiga Nalobi. Biso to sali va marcher awa. Pendant que c'est même pas va changer moutou. Mais tout ce n'est pas la transparence, l'élection fait à la libre, démocratique et puis transparence. Bana Tisabiso kaka serveur central. Est-ce que Bandimaki? Bandimaki? Est-ce qu'on s'occupe du serveur car il n'y a pas ma bonimité? Et bon, ceux qui chef de l'État ça a télé. Et c'est Sili, et ça va les sons, oh, bah, on va faire ça besoin de pouvoir. Chadari ou bien Némi, après ça, il va laisser un pouvoir. Biso to doit prendre bango va leçon, il y a opposition. Bango peut va prendre biso va leçon, il y a pouvoir. Ceux qui chef assassiné, nani mosusu kolongola. Est-ce que babo ça n'a aucun casiko? Voilà pourquoi tolobi baza la distraction. Ezali Lamuka na FCC baza lokola bato mibale ya maboma baza kotambola. Tolobi Lamuka na FCC baza lokola bato maboma mibale baza kotambola. Merci. Bazota la batu normal. Babi tabatu bota la biso, baka ntabiso ndeni. Mais biso batu tota la baroto mo la baronde. Nalobi FCC na la muka bazalo na batu mibale ya maboma baosalini baotambola. Mais baotala batu normal balobi otala batu baotala biso. Sko biso batu totala baoto mo la baronde. Baza maboma. Ozoko pwana. Baza na maboma, baza na eloko moko te oyo bakosala. Niveau mboka na biso ezokende, niveau démocratie ezali ko faire avancer. Je crois que makambo nyonso kokende bien. Voilà pourquoi tolobi neti makambo na biso ya gratuité. Gratuité ezali projet te ya président. Ezali na constitution. Ça veut dire eloko ezali na constitution, ezali biso nyonso tout il faut tout appuyer yango. Ça veut dire total la couleur politique te. Mais total la intérêt o ezali. Ezala yo professeur Nima obana na nzala po bana na biso batanga po lobi na biso za nini ezala meilleur. Mais ekomi kozango neti eloko ya batu neti eloko na ye moko non. Nazo rappeler et puis na lobaka yango la constitution wana IDPS atikalaka ko participer te. Biso to boycotaka eloko wana to lobaka na batu babima te. Maintenant, nous devons pouvoir, tant que